Napesi bino nyonso mbote, bozolanda biso na kati ya télévision internet. C'est bien moi, Serge Lutumba. Normal vision na biso ezali ete toya kokota place bino bozali. Yango moni ido totie télévision ya internet. Na kati ya TV wana tokosala nini? So koinforme bino sur le plan chrétien, eza na baémission chrétienne oyo koleka, eza na baactualité chrétienne oyo eleka na kati. Le d toza na sur le plan culturel, topesa bino bainformation ya baartiste nyonso bakoya na Lwanda. Et puis en plus, toza biso moko te, totravaille na kati ya Lwanda. Toza na direction na biso mosusu eza na Irlande, toza na Paris mpe toza na Kisasa. Yango wana na base ya émission na biso makasi oyo tozosala, Mulher Batalhador, oyo ezali présente na présentatrice nango oyo komona ebengami na Inacia Marius da Silva. Ino tozala mpona toza mpe na variation ya bajournaliste oyo baya na kati wana, bakoyebana koprésente belema na bango na kati wana. Surtout tozosenga bino bacritique na bino ya bino oyo bokotala baémission, tokopesa bino temps nyonso tozodiffuse. Nyonso bokomona comme critique, comme conseil ya kopesa, bopesa biso na banimero nyonso tokotia na kati wana ya Mulher Bataladora. Topesi bino nyonso mbote, baza na Paris, na Irlande, surtout na bandeko baotala biso. Ciao.